L'heure est grave Manuela azo prepare abeta Anelka mosinzo. Eloko elekela nga eza nini? Moto aosalo mabe aotalo na elongi aosalo mabe aobengo chéri aosalo mabe aobengo yaya aosalo mabe aobengo mwana mama pire encore aosalo mabe aobengo ma meilleure amie bosala yango ndeni bokóma na niveau wana ndeni yango bosala stage na lifelo to ndeni Normalement il fallait natika na nga nalobela yango te ti tango Manuela akobeta Anelka mosinzo mais bon ata nalobeli yango akobeta kaka mosinzo est ce que botala ata bino moko photo ezoloba to ezoloba te. Je voulais vous poser une question, quoi. Allez-y. Yodio. Oui. Votre mari cherche pas deuxième femme. Hein Non. Attendez, madame, vous êtes sérieuse là Non, c'est comme moi, moi, je voulais savoir quoi. Si cherche deuxième femme, moi je suis là quoi. Maintenant, on, on Vous êtes sérieuse Non, on est fatigué de faire ça en cachette. Quand on fait en cachette, vous nous attrapez là. Vous dites qu'on est chisa. Non, on a changé de tactique. Si je cherche deuxième femme, tu vois la cour bleue qui est à côté là. C'est là-bas je suis. Bandeko, tosolola yango na malembe. Bien sûr, Manela, Manuela azokende malembe te, mais bon, babebana kaka, bapia biso eloko ya kitoko, surtout mosinzo na kati, oyo ekoleka na ngai, oyo ezoleka na ba image, oyo mpe ekoleka na ba image, tosolola yango eza elengi. Eza makanisi ya mabe te, mais ya malamu. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba sainte Anuarite, sainte Therèse, sainte Ingrid Kabongo. Un homme qui a 55 milliards est plus respecté qu'un homme qui a 55 ans. Un, cherchons l'argent. Bandeko, bandeko, oyo eza elengi esengo. Bon mpo na nga eza esengo naloba bien eza partie ya novelas mpo tout d'abord Anelka bana papier soki alinga mobali wana alinga ye na lisano mobali wana toyebi mwasi nazala na Hollande Anelka abeti mosinzo Coup d'etat kutu oyo ya Anelka enleva ye ko enleve. Siko Manuela bino moko bomoni aza wana aza ya kotelengana aza penza na besoin ya mobali moko azala na beaute apesa ye pe poids na kati ya ba image po Manuela ndenge aza wana na minute oyo azobima nde na ba djo po ye magoda en tout cas akipaka te meme na clochard akoki kobima mais Manuela po abimiso na image wana ya likambo mosusu Manuela ya ndenge nini moto ya magoda okozala no n'importe quel moto. Là, j'ai envie de te poser une question. Actu, tu couches avec combien de gars Deux. Deux Ouais. Ça veut dire que. Ah non, c'est bien, c'est free comme ça. Donc Actu, c'est deux gars. Ouais. D'accord. Et les deux sont performants Ouais, je dirais, Ouais. oui. Voilà. Et maintenant, si l'un des gars là tombe sur la vidéo aussi. Lui-même, c'est Hakim. L'autre sait qu'il n'est pas le seul, l'autre sait qu'il n'est pas le seul. Chapeau. Meme clochard, meme nini. Il s'agit kaka opesa ye oyo alingi. Mais sikoyo moto ako presenter na mokili ata kutu oza no soki ndenge nini mais faut ozala na presence ozala na titre soki titre eza te mais bon ndenge kaka mobali ya Nelika oleka na moto oyo ayebani ata mwa moke to ye moko so akobimiso mais bon bula Manuela bino mpe boyebi yango sikoyo soki Manuela akei pa Nelika. Aketala bango, aketala bango te. Aketala nde mobali. Foto oyo mpe bomoni eza kaka foto te. Anelika bisika avandi mpo Anelika mpe azalaka zoba te. Soki moto akoka kobeta coup d'etat mpe asente mobali yango 4 fois eza blaki te. Aza mwana mwasi ya kofelisite. Meme ngai nazo felicite ye mpo soki mobali yango lelo akei Anelika aza na 4 bana bongo salaire ekuba ekuba ekuba. Alors Anelika foto oyo bomoni foto oyo yo Anelika ayebaki te ke Manuela akotia loboko likolo ya mobali na ye. Soko ayebaki alinga kopekisa. Mais lokola baza pe bango moko te po moto azokanga foto moto mosusu ata bomoni na ba image te mais moto azokanga soki pe mwana na bango ndenge moko Manuela na ntango amelaki na ba sentiment oyo akendaki kuna na ndenge amoni mobali yango na misu koleka ntango amonaki na image mbala moko atya ye loboko na lipeka foto ezolakisa yango moko mosinzo Ezaka facile. Relation eza maman na boulot. Ko garder relation na mutu. Eh, mais eza boulot. Il faut mankaka ye te, il faut sololaka bien, il faut bozalaka ne bien. Eleki kutu ba boulot mosusu bato basalaka, ko garder relation. Yo mona bato ebele te akoka ko garder relation ya bien, mais akoki te. Mpo nini? Parce que eza mpe mosala mobimba. Kozala na relation ya bien na mutu eza mama na boulot. Bandeko oyo bozolanda nga na ba situation ya boye ngai nakozwa Manuela mabe te parce que eza logique ya mokili oyo bien sûr eza un peu compliqué mais bongo botala ata bino moko Manuela avec 5 bana sikoyo azokoma na age soka ndenge nini vie sentimentale ne vie amoureuse na ye azwa perte na perte sikoyo asala nini avanda calme azela sikoyo mobali moko abia ya makoya te akozela tono donc manuela fo akende kaka na rash rash bon kote kuna manuela asala kaka bongo ngai na encourage ye abetaka mosinzo mpo ebimisa rando bien sûr epia biso biloko ya kitoko na internet en plus bango mibale baza na bango bazozo lizwi bazozo ezwi biso te ah oui manuela fo abeta mosinzo na ye surtout nazo encourage kaka na courage ye manuela beta beta mosinzo bongo anelika ndenge akotikala eh, anelika so babeti ye mosinzo mpo anelika kokobeta mosinzo te akoenleve susu nani sikoyo nandimi te mpo wana elaki par hasard mpe anelika alaki na mwana moko sikoyo akomi na 4 akoenleve nani loba bandokeli ezwaka bato baye kobwaka ngunda sika na bafoyer na bapetit chateau to ba oyo batelemaka kota gare Anvers. Ma beauté n'a pas besoin d'ingrédients chirurgical. Quand tu es beau, tu es beau et c'est beau. Quand tu es horrible, va tourner les films d'horreur les plus horribles. Ma beauté vit en parfaite harmonie avec le miroir. Parce que le miroir ne ment jamais. C'est comme appareil photo. Manuela, beta na mosinzo totala makambo yango ndenge kokende. D'avance ata na tindi yo te. Yo moko bisika oza lelo ozolala ozolota kaka mobali ya Nelika. Lota. Eza bongo ya rash rash. Ata nga nazalaki na place na yo Manuela. Ata nga nalinga ba makambo wana te ya ba mosinzo. Mais na situation na yo na 5 bana na vie oyo osi obimi na olala Rotterdam nyonso na obetaka magoda na n'importe quel batu ezala clochard ezala nani na ndenge okomi na ndenge mibali baotia osuka te atuka beta kaka beta kaka mosinzo. Beta mosinzo. Tout d'abord, Anelika pe ndenge yo oke kuna, ayebi bien yo na ye rando ya nango kaka. Soki bosangani kaka, bosangani mpo na nini? Mpo bozotala kota ya mama Paradis no, ayoka motema pasi. Bozotala pe la baronne, mpo botalaka de cote. Na kala bwana kotala mingi mama Paradis, Chantal Bola. Lelo bokoma kotala de cote, Carine Mokonzi na Chantal Bola. Chantal Bola aza en couple na mobali na ye, bolingo bavanda, bosalela bango ba video mais baza kaka chaque fois bolingo ekolaka, mwana na bango pe akoli. Carine Mokonzi la baronne eh azobeta mariage du siècle, azwi mobali ya gout na ye sur mesure, mobali pe azwi mwasi na ye sur mesure, kuna mosinzo ekotaka te. Ekotaka te, ekomaka meme pas pembeni. Mais bon, Manuela, courage, surtout kutu courage oza nango. Napeso nini? Bonne chance te. Bonne chance wana ekosimba te po soki napi yo bonne chance okobeta mosinzo te. Napeso kaka mal chance. Mal chance kobanga te. Yo so ba souhaite yo mal chance, yeba mosinzo ekosimba. Po ntango okozwa mobali yango, okozwa no bonheur na ndako te. Okozwa susu cauchemar. Sikoyo ntango okozwa cauchemar, okoloba papa robwaki na raison, osouhaitaki nga mal chance. Po soki na souhaite yo bonne chance, ntango okozwa mobali yango, asentele yo bana mibale na ndako, sima okoloba o oh, papa robo, yo moto osouhaitaki nga bonne chance, tala sikoyo asentele nga bana mibale na ndako, est-ce que eza bonne chance? Yango nga na souhaite yo dejà Manuela avec tout mon cœur malchance. Mokili yango ezali mpenza elengi. Anelika et Manuela, histoire nini? Mosinzo. Mosinzo na nani? Na jouer na biso oyo ya mobali aza mpenza jouer, ye aza buta maboke te, mais ye moko azali liboke, lituma bakolia ye na mosaka. Mokili yango ezali mpenza elengi na go. Ngai nakimaka moto, ngai nakimaka moto te. Soki oza mobali mpe okosami na ngai nakobondo likata na bule. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.